invité Nabiso Lelo Papa Nangi opesa kombo na yo na Lingala. Parce que kombo na yo tu dois prononcer ango na li français pesa kombo na yo na Lingala. Kombo na ngai ezali Jésus Noël Cheke, mais na ko traduire boko la to beta bon liso na Lingala. Et à Libongo, Yesu abotami mukolo ya Noël. Na tondio botondi parce que kombo ango eza kitoko penza. Papa, toza ko bunda. Ao na numérica ko bunda penza po tolongola nzoto na biso ba nzoto na biso ba kamboya ya kisoba ya kipovreté. Tuza na mboka kitoko, mboka munene, mboka mboka oyo ezange lokote me biso toza la ka babola mais za scandale to sala ndenge nini papa na yambo pesanga na nzela na zongisa lokumu d'abord et pa na yo parce que ondimi kokota bitumba oyo ya kolongola biso na kati ya pauvreté parce que mikili ebele bali koseka biso mingi babitala ba congolais ba fandi likolo ya wolo ba fandi likolo ya coltan ba fandi likolo ya nyonso mais bazo continuer ko sambela nzambe pambola ba congolais et na pesi yo lokumu mingi parce que yo otelemi pour que oya kolamusa lelo ba congolais pona nini toza na situation toza na mbi likambo ya liboso et ya libongo congolais yemoko l'individu congolais azali lelo problème ya développement munene pambate congolais ali kotia sérieuxité na oyo azali ko sala pe ali ko pesa mosala o elongo banite pour que batuba koka bongo ko pesa ye lifuti oyo elongo bani na mosala oye asali yango yali ko sala ke azali ko se contenter na oyo baza ko pesa ye et oyo baza ko pesa ye lokola pa azali na ambition te tokoma lokola bato yo ba kanga biso miso ba yebisa biso ke kote makambo mosolo bino botala kati lelo na nzela ya emission na yo esengeli ko yebisa ba congolais totika kobanga bozwi bozwi ezali ya kufungwama pona muto nyonso muto nyonso asali mosala ya malamu mosala ya kitoko ayeba azali deja candidat na bozwi pambate balakisa biso bozwi ke soki muto azwi asali kisi lokwa balakisa biso pe kobanga kisi soki ozwi osali kisi me babosani kolakisa bakongolais ke mosala nde epesaka bozwi kasi mosala nini epesaka bozwi eza mosala nyonso epesaka bozwi te mosala oyo esalami lolenge elongobani nde epesaka bozwi o makambo olobi eza ya solo me c'est vrai que zambe apesaki biso mayele toza bana ya nzambe Zambé auto to sambe ka mikonyonso to kanisa te que oyo to kanisa ka ya zui bongo me simbati bakisite onyonso ezalukuta to za biso nyonso na mayele motu na motu il faut asala oyo ezana na batala onzambe asala ki po azala malamu donc oyo kampagne to za kosala Eza pona mutu nyonso olali otali bisika ozali olobi nini oyo ezali te soki nakei na zamba na ye nango bakosomba ngo na kozala na bozwi me oyo olobi eza ya solo me mpona kosala mosala ya kitoko me faut que de classe me biso bakongolais classe les lots et comme kaka université or ce qui totali bien université ezako kopesa kaka ba chômeur azaki mwana moke
a commis na ba 30 ans azaka kananda ku kolia kananda ku, mais c'est pas normal. To lo banano makambo ya ba classe ya misala lelo na ko pesa yo exemple moko ya muke ogozala surpris lelo soko tali la plupart ya ba plombier ya ba charpentier ba maçon au talimbula na bango ogomona ke belé ba komi na moi âge moko avancé pambaté to kometa erreur ya ko lakisana bana ke ko bonga na vie o bino na tango akabuza ko benga bakalaka esengeli ozala kalaka mbe moto afandi na bureau to bosana ko lakisa batu ke menuisier pa ko kozala na bureau to bosana ko lakisa batu ke mécanicien pa ko kozala na bureau plombier pa ko kozala na bureau. Ce qui fait que to négliger tout ce qui est zali ba misala professionnel ba misala ya maboko ou ezali misala ya ba mutuya ou ekopé sa pe makoki mosolo koleka ba misala oyo ezali ya bato bafandi na ba bureau. Oyo un charpentier akoye ko gagner lelo parce qu'il a beti toiture moko yo muto zali na bureau aime so ekozwa mbula mobimba poko ka kokangisa mbongo ya zui na mbala moko a beti toiture. Mbongo o plombier akoye kozwa po asali plan ya kokotisa mai na kati ya ndako moko eleki mbongo yo kokozwa peut-être panda ba mbula mbambula mibale. Mais eloko ni esengeli na biso ko sala esengeli na biso ya ko revaloriser misala wana pe ya ko zongisa ba kelasi wana comme étant ba kelasi ya lokumu ko banda ko yeba ba aptitude ya batu lelo ezali normalité ko mona mwana akoti maternel azui na diplôme d'état c'est-à-dire alekisi 15 ans mbula zomi na mitano na kelasi kasi azali incapable ya ko offrir ba service songolo na société tala système éducatif na biso esika nini eza ko mema biso. Donc au bout de 15 ans tozali bongo ko sangisa des millions et des millions de Congolais inutiles qui ne peuvent rien faire pour na mboka na bango. Kasi soki tozwa ki bongo na 15 ans wana na mbula zomi na mitano et que ozui mwana au formé na o epesi menuiserie lobby a kozala un très grand menuisier et puis dalingi na bakisa c'est-à-dire mwana wana soki aza maye le oyo kanisa ki akusili sa université a kotika la kaka na niveau wana te a kosala menuiserie oyo ya kosala industriel ya kosala oyo boke toke deke na nani na nini oyo na Dubai na Chine na Turquie mais kakawa au trouver et puis il y a ba plage il y a kitoko ba wenge il y a ba nini nyonso wana na kopesa yo exemple papa Kibambi na yoka ki passe na motema l'état alinga salisa misala ya ko réhabiliter un grand bâtiment public mais tikanga na ebisayo tozanga ki awa ba congolais au bazan en mesure ya ko produire ba porte en série identique donc o ezali ndenge moko et puis na finition o elongo bani na oka ki soni makasi parce que ba bengisi ba menuisier malaisien ba yeawa. Est-ce que ça problème ya moto ya bengisa ki bango est-ce que ça problème ya kolo ya kolo ba aba ki baba ki sera mon solo tête parce que wana pe za problème la biso ba congolais yango toali na problème ya esaleli. Monsieur Kibambi esengeli na yo tala kiti oyo oki osombi uti na Chine na kiti oyo oki osalisie pa bandeko na biso ya Delvo okomona ke oyo uti pa bandeko na biso ya Delvo negligence ezali mwa makasi kiti wana po ebela esengelaki na ye azwa 7 jours po asala kiti makosa elo kiti wana na mokolo moko abeti kaka aya kozwa sadi ke tozoteka biloko ba service na biso na eta oyo tosaleli yango
et non na ndenge longo banaki kozala bako yebisa par exemple ba sala ka misala libaya babi libaya soko ngo sala ngo kiti il faut ti ngo e kauka il faut ti ngo na séchoir e kauka mais yo loko oza presser libaya wana puisqu'il faut faire deux jours trois jours na séchoir ton na moye kauka tiens yo kaka ndenge ye au beteli ngo kiti mais muto atia mayele wana ayebi que tant que kauka na ndako muto libaya wana eko gumbama tu n'as pas rendu un bon travail donc eza les kambuka ko ya ko bakisela mbongo te et sengeli na biso ba congolais to yeba ke tangu toza ko sala musala et que musala wana toza ko sala ngo kaka pona tozwa mbongo bazo futa biso te mais to sala yango poto to gagner pe moi moi le kumu moi le lendo personnel oh yakati oh yo mon ko sepela et ou tie pa ya mutu voilà kiti oh wana ça dit toza na na le kumu wana mais le kumu wana na musala to ko iko zwango soki kaka to tie ngonga o esengeli na ko sala musala na bolingo voilà ngonga bolingo na expertise ko yeba musala parce que okoy ko kende ko yeko la musala ba yeko lisio musala mais il faut o développer passion bolingo ya musala wana o mikoti si nakati ya musala lelo ko mona ba caméra to ali o sala émission mais biso nyonso to kokoza la ba cameraman mais ezali art ezo senga na yo kota na passion okoka ko pesa vraiment mais eza ko komater voilà oza ko koma na caméra voilà donc il faut na classe bakola ki sa ba bi ba filma ka boy mais ba plan artistique il faut outa na mayele na yo na makanisi na yo na posa parce que esi ko fandi obi bato bazo tala biso na ndako na lingi ba mituna oyo nani asali et loko photo bundela kana misala na biso ya koluka perfection bo tombwami oui. Na kosala musala oyo elongo bani pe ya kitoko nde eloko za kozanga biso poto zo makokeli et puis ceux qui otali baninga baninga ba utaka poto bazaka na poto mais aza ou se genete qu'est-ce que vous faites je suis menuisier je suis au ba fabricant ba ma pa balani la boulanger je suis boulanger je suis cuisinier oui. Mais parce que ça pour ça alingi musala wana yo oyokola ki musala wana mais uza koyoka ngo soni mais si tu es un grand batu na poto batu bazana mbongo kaka batu wana te ndo uza ko lamba biloko ya kitoko batu aza koya e pa na yo bona kolia wana ezasko biloko mi balé ya liboso tokobela na responsabilité à ba parents. Il y a mis balai responsabilité à pouvoir public. Pour nani. Au tangi exemple à poto. Na poto tang bazo la kisayo ba filière, bazo la kisayo pena ba débouché. Bazo ye bisayo, au moni makambu boy. Soki o sali classe ya boy. O kokoko mamutu songolo. Et puis bazo pe sayo pe, ba motango ya ba mbongo nini, o goye ko gagne. Donc, tu te projettes déjà dans le futur, pour zo mon an nene nini, o goye ko gagne vina yo. Na menuiserie, na électricité, na plomberie, et ça va tout bazo ça la froid. Il suffit aujourd'hui, papa Kibambi, okende na chantier manko, il y a construction, pour au compter nombre ya ba misala important, ça ouvert na ba jeune. Plomberie, électricité, maçonnerie, ba bazo ça ba charpentier, ba o bazo ça la peinture, ba o bazo ça la ba carreau. Ce qui est yebi lelo bat bazo ke na ba misala na mingi te parce que bazana ba information te et sengeli yango na kumisi initiative ozui pour que ko sala sensibilisation bat bazana ba suffisamment d'information lelo ce qui mwana a yebi mbongo boni un carreleur muto a tchaka karo a ko gagne na yebi si yo lelo papa Kibambi un carreleur aza muto aza ko gagne mbongo ebele les camoutes à fendi na bureau parce que bazo foot aille pour ça la lélo carreau au mètre carré bazo foot à mouta ça la carreau $5 le mètre carré
$6 le mètre carré, $10 le mètre carré. Mais ce cas là, il y a 200 mètres carrés. Et puis toi, ça va maman, ça va papa. Yo, baye kuluka mwana yo po baba la ye. Bwa kutuna ya sala kawapi. Aza mason. Ah, mason yususu. Non. Ba mason mususu. Yango tuza ko senga ba o ba mususu wana. Ba mason mususu. Ba aj na bango ipusani. Bino. Soki bokeyi o ringi usala masoneri. E kozala masoneri o ya kitoko. Karelero ya suka. Et puis, on a commis bête à la tolo, on a mis un gars dans un carreleur. Vous comprenez? On a dit qu'on a dit qu'on a dit. Parce que fierté, il y a Moussala. Il n'y a pas de son métier. Ceux qui ont dit qu'on a dit qu'on a dit, mais bah, comment vous allez bêler? Est-ce que vous avez dit que ce qu'il y a un égyptien, de Bazako, Salabanan, ma finition à Bandako? On a Sony, Pesa. Sony, égyptien, Azako, t'es pas naïe, à combien? Ce qui a silencié ou montum sous super quoi? Non. Totika. Et loco au lobby ba égyptien. Mais epesinganzela na loba. Li kambo opezo sala ke to benga ba égyptien wana. Au biso sengeli to changer. Na réussite tant to lingi to longa. Et ali kaka musalo e salami malamute. Mais ali pe musala oyo e salami dans le délai. Et à l'IP Moussala Oyo, et ça l'a mis de manière sérieuse. Bisso, batou ya misala ya ma boku, tu ebi bango awa, ndenge bazali. Non respect à ba délai. Soka ebi si yo, plafond oyo, tu rosala ango dans 2 semaines, boko ma 2 mois, 3 mois, bozo landana Moussala et silite. Mais bande kona bisso, parce qu'il faut balobi photo copier kama kambo malamu. Ce qui est un engagement, c'est que vous avez eu l'engagement dans 2 jours. Toli ya malamu lingi kolakisa na mukolo moko na ndambo si osilisi musala musala ya kitoko. Obandi ko bongisa sikoyo. Pour que mutu wana aya lisusu lobi. A recommandé. Lelo ba mususu bali azo sala pe musala ya malamu. Mais sérieux. Il y a un engagement. Isalité. Sérieux. Na contenu, il y a un matériau. Oye bozo sale la. Isalité. Mouta pesio mousolo. Parce que tant que l'ingo sa moussala malamu, il faut, tant que sala moussala, il faut mi lobela ke mouto na sale li moussala oyo. Il faut zonga li susu awa lobi, to soke azui bato moussusu ba sepeli, ba kokakoye e pa nangay. Nde, et loko il faut biso toi intégrer tant tozo sala musala que nazo sala musala na ngai pona kaka ya muto yo ayo pesa ngambongo te mais nazo sala ngo pe pona bato onyo so ba komona po ba komi désormais ba potentiel client na ngai oyebi na ke na ndeko na nga moko na ke na ye na Inde po ba sel ba opéré ye ba opéré ye docteur alobi papa et loko na sali yo kende okozonge langa lisusu te omoni esprit wana donc na sali musala na finyole musala esili kende okozonge langa lisusu te ezali ndenge moko na misala oya maboko opesi yango na moto bi papa okende okosonga soki olingi zonga epai na ngai osomba mususu osomba mususu ekozala dans 20 ans parce que a moi opesi yango na moto mususu c'est là les secrets d'un travail bien fait. Nawana esengelito simba que ko bongata ngolobi ke ba congolais to fandi na pauvreté et lo kwa liboso il faut to valoriser. Eza d'abord misala ya maboko. Parce que nanzela misala maboko ba besoin ezali tellement immense et ko ki ko absorber un très grand nombre ya batu o bazali bongo na boluku misala. Ya mi balé esengeli to yeba peso ki to zwi misala yango esengeli to sa misala ngo lo lenge lo ngobani po eko permettre biso to ti a pri leno to za na capacité ya ko ti a pri te parce que to zo yeba ko quantifier te ma yele ma koki o nyonso o ezali ya ko mona na boete o to zo ti a na kati ma koki ango ezali nini ezali ma yele ezali bolingo o ti na kati ya eloko pe ezali ngonga soko sangisi yango na ba materio yango ndezo pesa
musala ya qualité. Yango ce qui musala zandenge wana mbongo ekoti kalande epai na biso moko. Ba mosusu ce qui basali yango asali musala wana e mbongo ezongi epana bango. Alors biso to lobakaka mbongo ezali bango te bandeko na biso walinga kupesa biso mbongo te. Be mbongo ezali ndenge nini soki eza kwenda na ba Egyptien, eza kwenda na ba Italien te na ba Libanais. Bosali affaire awa yo kanisi ke me ye mbongo na ye ekei na poto. Me yo mbongo na yo ekotikala na anani ekosali sape bato mosusu mbongo ekokende nde liboso. Jésus, merci. Peut-être moi yasuka, bref parce que et Michel Sil. Moi yasuka na pesi o merci. Pe na sengi na baboti o ba landi biso na pokwa lelo ba encourager bana ya ko kota na ba filière professionnelle o eko permettre bango ba koma pe batu ya misolo ebele. Pe ba ye ba ete situation pauvreté otoza nango eza malédiction te ezande na lolenge na biso ya kofanda nde elongoli biso ya ambition na nzela ya ba campagne oyo tozongisa ambition to yeba e ke bozwi ezali ya kofungwama pona congolais nyoso. Merci naza kosala boye te po mokolo bozwa mbongo boya kopesa nga ndambo te na ko eza musala nzambe apesa kingai na panza nde makamboyo ya bwanya batu nyonso bazala à l'aise soki bo continue ko landa campagne na biso bozwa mayele yango na sengi na bao mosusu ka ba intellectuel te na bao mosusu bazana mayele ya kubatisa e pa e sika oyo biso to s'arrêter e kozala vraiment malam vraiment bo vanda na bandako na paix na makambo nyonso yo bo souhaiter mais soki bo yoki mate ya to pesi bo komona ke to kende liboso biso nyonso. Merci et à la prochaine.